www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, ça dit que toi na poto, tu continues la kaka na poto avec l'ami d'ombre, babi moto epela, moto epela na poto kembo alege moyo lele, kembo yo mama alege moyo lele, tobine la gangolo na hosana, kembo alege moyo lele, poto na hosana, kembo alege moyo lele. La salle Lovely's vous accueille dans un cadre exceptionnel tout au long de l'année. L'organisation de vos événements prend un temps considérable. Chaque détail a son importance. Lovely's sera à votre écoute et sera vous conseiller pour faire de cet événement un moment précieux et inoubliable. Lovely's, l'excellence à votre service. Comme akele na prison batu bakoti bapandi basali nyonso wana en fait lora tozana yo za prisonnier moko outi kuna o éclaircir biso na ba problème nyonso to sala makuna l'événement to sala makuna so mobali te udai événement bandi biso na 3 ans kuna pongi on a pongi do to kama makelele elle a pas vu 7 batu ba buka makelele bobima boya ce que je veux dire maman quand tu arrives to la mukina pongi total bien na madushi bena ko batu bena ba bima je veux te bando bukati to bukino premier gré to bukino premier gré to buki deuxième gré to bukina porte centrale oya centrale coach à biso maman to ko mettre mo to kutena batu pavillon 11 ba uti likolo ba zoya to ba utare ba bazala ke pa lamba bazoya kita na pavillon de to sangani ko mato kota couleur ya 10 auto bima to ke pavillon uti poto zo squat train biso ya bima ce que to moni ce ko kuna ba moto ko mo betama ba bamba bandika na ba mi bandika et ils exploser le ko la bombe donc c'est la première fois na mo le ko ana événement salami kuna tito bimi tatawe ba soda mwana tsi bango to batandami be ba machette na maboko bakangi ba kitenda rouge na mutu bobima je sili kabila saka na biso kabila linga mo biso banani bobima bokende mtausimba bino azate mtausimba police so abeti masasi ba masasi ebeta tendika police badaye babomi bana mura o babomi ndete o baboma détenu o te babomi nde ba soda baonde badaye siko biso ba auto sauver to komi la palais to ngande na komi la palais boye donc c'est moi dana ke mona sungwa sinanga na mwana na ona kota kuna tonde na bwe na concentré yo mapena donc dans ce minute le bagane tinda ki na balindi na beti 5 ans donc normalement ndenge au lobby na biso eza vraiment bato ya mwana ntie mutuba e ko sala attaque wana bato ya mwana ntie minde ba ko sala mwana ntie vraiment aumela do yende pena l'accès gende tite ya guerrier ba kina minduki te macheti kakata tramotine pena mutu carré ba kitenda rouge na mutu bango to ba pine pelami ti biso nyonso tozali tobimi donc mwana ti edika penda alibanda franki dongo alibanda o nani o moto nini bakanga donc c'est vrai que bo posant nyonso poser ntikali vide donc na kati ya position soko moni mutu seke bembe soko moni mutu na kati ya position seke bembe ni mutu bato nyonso kabila akanga ba alibanda bato tout ba alibanda donc na mission to alibanda na mi libérer mais kabila muta libérer te ngamo na mi libérer. En tout cas, merci mon frère d'information. Mais après la colonisation belge, vous avez été colonisé par les Rwandais à la colonisation de la France et de la Belgique. Mais qui a
Kasavubu a lutté contre les Belges, mais qui a lutté contre les Rwandais? Si les Congolais étaient reconnaissants, ils devraient aussi récompenser celui-là. C'est-à-dire qu'ils devraient prendre le trône de Kasavubu. Mais vous êtes libre de suivre ou ne pas suivre. Et n'oubliez pas que dans le monde spirituel, massacré depuis le début de cette année, chef saint de l'Afrique centrale. Ça signifie que tous les politicailleurs de l'Afrique centrale doivent me suivre. Tous les politicailleurs, il n'y a que des politicailleurs ici, ils doivent me suivre. www.potonapoto.com www.potonapoto.com